Bah secret, il y a F victime et commis pour l'élé. Bah tu n'y as pas commis pour comprendre les lots. Chite, n'a qu'au si là, n'a n'engé à ma bé, y a fali. Un musicien n'a nous oyo, aza ko tika et l'autre côté, mais aza ko si là, n'a n'engé à ma bé. Bota la makambo leka ki na concert na ye, ya ba yu are na oti koleka. Il fallait ki moutou akoufa ki. E winge, ase a kenda na ye. Ba, mosusu eza koya. Tozo mwona ba arena ya falimi bale eza koya li susu. Mizisye na ye moko auti kokufa. Wana eza kolobela bino eloko te. Bande konanga bino ba obo zana miso ya kotala makambu. Malgre ke batu bazo kufa. Mende kona biso fali azo tika eloko te. Azo tika elembo te. Malgre batu bazako kende. Chite ya fali eza deja anose. Tozo mwona kaka na ndenge azako kita. Azako kita. Mwaya matali susu eza te. Fali ya komi ajite na ba podium. Malgre liwa ya batu. Fiasko na braza. Malgre liwa ya batu. Fiasko na braza. Batu bazako kosa. Ba komunikateri na ekome bango moko bazako santire. Chite ya fali. Bazana incapacité ya kolobela ba conseil ya conseil ya fali. Braza fiasco fali abeti futi match est raté mais botali makambu fere asali kuna mutu akufite savoir faire affaire mutu za komema batu bake ndikotala ye makambu fali azo sala ezali susu likambo ya sikate makambu nyoso eza ko décevoir batu. Conseil aza kobeta ka même style, Eza la kobina, même mabina. Musicien mubimba, aza na incapacité ya ko créer likambo ya sika. Album eza na soki 3 ans et koma ex, eza la kalisusu na succès te. Album ya fali yoka na kalisusu te. Mais aza ko kangama kaka nango kaka. Kaka ko kangama na eloko, malgré ba faiblesse ba chite azo ko prendre te. Mais lelo nazomona ezana batu ya fali ba monique chite ya chite ya fali ezomona na anamiso ya batu comme héritier album na ye en tout cas il a réussi son album héritier il a vraiment confirmé la puissance artistique na ye côté chant côté konene chorale na ye chorale ya héritier watanabe soki boyoki. Boyoki faso ye moko faso il s'est amené na kati ya banzembo batu ya fali bazo kokama kambuana ti bakomi kosala mwa nyoso basala ba contre campagne ya banzembo na ye basala contre campagne album ya fa ya faire gol ya heritier botala makambo zo sala izole kana réseaux sociaux. Ezana petit mutu moko boya salité Alexis soki Alexis wechi garso ya salité vie ya malongate vie ya salité batu bakomi kolata ba mutu azako kozomo na zana azako solola mais mapeke zako mapeka mai garso ya boye azako za audience ya kofinga personne ya héritier mutu azako ko se pumone pona kobimisela biso album ya qualité neti chemin de la gloire nga chanson nga préféré eza novelance mutu na mutu azana guna ye na ba qualité ya nzembo novelance et puis na nini oyo de la république essayé bani batu bazako lobelango exokota batu na force tellement ki batu bazolo belango mingi et puis chorale ya nzembo wana chorale ya de la république wana na yebite sika ba oyo bazako mona faiblesse ya chaque côté ko e pa ya fali ba oyo bazako mona ke fali aza soki babadi ko comparer fali na héritier le côté chant fali aza musicien moko aza neti petit débutant aza neti débrouillard na ndenge ya ba album ne tozo ko mona me bango sika ba komi ko zwa force artistique ya héritier ba komisa ngo eloko pamba. Makambu oyo pe ekomela ki ferigola. Malgré ba effort auto monaki na dynastie ya ferigola. Feri a donné la qualité artistique ya musique. Mais pona ba bamba ba warrior, musique ya ferigola zalaki biente. Mais je comprends parce que mutu na mutu soki ozana mutu lingaka, okolinga jamais
balobela ye mabe ou bien kolinga jamais médaille ekweya kolinga toujours otombola médaille okosala moyen nyonso olakisa ke yende aza mezise bamisusu baza pena eloko te mais lelo réalité bozomona ba réalité bozomona yango pepele pena noir si black encore deuxième fois deuxième guerre oyo héritier ye nango abeti fali première fois ba série album ebimaki formule ona na album ya héritier album héritier miange mi demo et beta qui formule 07 les autres moni deuxième album ye eko renforcer force ya frappe ya héritier et si ka fali azalilo azan mutu na azana koma azane ti mutu moko akufi azana morgue azozela kaka babo maye baba bakunda ye pardon musicien oyo ngana lobaka chaque jour un musicien qui n'a pas d'apport au ekotikala na musique ya Congo aza musicien malheureux musicien oyo aza na elo côté na nini si le plat artistique na Congo aza elo côté soki le loto zolo bila batu lokola bataboulei parce que bayaki na banzembu lokola tete mokolo na kokufa ba maze banzembu za wana ba preve za nango wana tozwi lwambo ayaki na ba 13 poli le sida ayaki na ba no banzembu eza ebele pe avye na biso lwambo makiadi oyo etikala ba mario ti lelo bato baza kolobela yango ozongi na ba vie ya kala ba vie soki vie kale bayaki na ba table ronde bayaki na banzembu soki independence soki lelo baza kobenga bango ba pionier c'est parce qu'ils nous ont donné quelque chose toza na vie na biso quadra koraman kofiolo mide soki baza kobenga ele legende lelo incontournable incontestable ba apport ya musique o azan ango toko kende na ba ri d'amour toko kende na ba na album pas de faux pas boko kende na album rive gauche magie papa plus papa bonheur boko zong ezana ba nzembo biso toyebite mais lelo soto zo lobela Koffi Olomide écriture na ye makambo a komi ba concert na ye eza kolobela eza koloba place ya Koffi Olomide eza kolobela Koffi Olomide bozwi musicien ya sika to ke na na musicien musu ya kala mutu lokola Werason soki lelo tozo lobela Werason parce que ba stratégie ba risque oyo wer azwaka pona kobeta ba concert et puis soki abeti concert ezotika la concert alza na ba na 3 albums oyo batu balobela kati lelo boke na ba na solo la bien boke na techno malewa boko yana nini lokola na tem na nini na nini oyo kibwisa pimpa ba album eza wana ba preve zali fere gola de pas ala fere amemela biso vita imana ti lelo nzembo wana etika la kanango soki president ya pays aza ko se déplacer akende na stade place publique pour yoka pour sa la commande ya nzembo lokola vita imana c'est parce que nzembo wana ekota batu nyoso na mitema tina présidence fere po ba nzembo ekoma presque monotonie na ba na ba musicien nyoso afandi a raisonner qu'est-ce que ya kikotika sika eloko ya sika a part ba vie wana na génération oyo fere ngiatika nini ayele biso om acoustique oyo yaki deja na likukuma mais après soki 4 mois 5 mois batu nyoso ba sali nini ba amboate pa wana eza evre atiki apprenti oyo batu nyoso baza kolandela eza la mutu nini batu nyoso batu ebele balandi makambo wana et puis pona kolakisa ke a part ba biloko ndenge wana akoki pe koyemba na ba dimension mususu akoki kolongwa na mpo na ye ya kifere gola akoti na makambo oyo bato bameseni koyeba koyeba ye nango te aye na nzembo lokola regarde moi fere atiki bilembo deja atiki bilembo toke na bamizisi oyo baza kobima lelo ya sika combien de personnes libanda bazolobela inosubi ezala ba arrangeur ba chroniqueur ya musique ya solo er bazoloba kombo ya inosubi bazoloba a imposer a s'imposer na musique internationale sur le plan international on ne peut plus parler de inosubi de la musique congolaise ça passer par inosubi mais fali sika so ba bandiko loba makamu inosubi kasi asali na ye mutu ya sika deja comme ko s'imposer asali nini a imposer batu afro congo style na ye ayeka ka style so botali pe ba tukola ba fali ba fere ba saba tra ba bimina ba orkese mususu ya generation mususu
ba konzene ba continue na ligne wana mais ino subi eko bouleverser ba donné ça ko le kana ba orchestre ba tout à s'imposer na rythme ya sika na musique na biso ka kati mais à s'imposer na rythme ya sika afro congo et puis a imposé ango na monde mobimba ezobetama ebetami na États-Unis ebetami na Australie ezobetama na France ezobetama na Afrique na Asie partout mais sika mutu na bino oyo un aventurier à musique, nous l'avons la fali. Aventurier à musique. Aye libisonini. Et là, on a eu fali à mémé libison à musique. Il faut que vous la reconnaissant. Fali à mémé libison division à musique. A mémé libison locuta à musique. A mémé libison battu à kofinga à musique. À part ça, quand même, a mémé quand même et loco. Kofinga, ko divisé battu. Et là, on fali à mémé angoana. Mais à part ça, bogi ko lobelani so le lo. À part que kofinga makomba kofinga sili ako batsoki lelo babandi kolobato yoka fali toko yoka ina likambo nini toko yoka ina musique nini asala nini na musique un aventurier musical un parvenu na kati ya musique musique ya malonga ezate ba musique nyoso eza tourner sur le sexe ye mutu batune ka kisho ke soki olingi oniko pesa batu conseil ba chanter ya lelo secret pona succès alobi yembela bolingo. Un musicien qui n'a même pas d'idée à quoi est-ce que Batunyos va yembe li bolingo nde bazaba na succès mutwa yembe la indépendance succès wana zolo bela succès succès ezelo komoko eye mutu lokola inosbi yembe la ka bolingo te succès déjà elo mutu moko ka aza o contredire yo batu lokola ba alpha blondi ba succès ba sala ayembe la bolingo fali Bourik, mutu na esa côté musicalement aza Bourik, musique ya malonga ezate, ayebi musique te. Akotika la jamais pe kozala musicien malonga. Fiasco na fiasco, akomi ko boma batu pona succès. Comme succès ya succès ki lelo il faut ko sacrifier. Tozomo na ebite soki ye mutu aza ko boma tamu seza pe appel ya Nzambe mais ndenga makambo zotambola. Après avant mise orchestre avant tout concert il faut mutu akufa. Mutu akufa ki déjà. Awa pe mutune so akufi avant concert et comme suspect sika et comme suspect kala mingi te ko mona Alex Wechi pia kukufa pou ba ko sacrifier ya zate ala deja mutu oyo amona ni ka uzala sacrifice ya solo mutu lokola ba tiri mumbaya ye pe uzala sacrifice ya fali ya kukufa kala mingi te donc batu wana deja bozomona baza ko kende kala mingi te de to oso botali bien makambo baza ko kende ba kukufa kala mingi te mais en tout cas ngana ko kende na musika pe na muzinga makambo oyo te. Pourtant, mon temps c'est de l'argent. Nabi que Bolandinga déjà, na minute au Bosepeli, Botier déjà ba comment, ba commentaire, Botier ba like, Bo kalaminité Bokotia ba nini, ba beaucoup partager pe vidéo. Alors, bande konanga bino ba oye boza ko soutenir chaîne nanga oye chronique de Night TV, Bobo sa na jamais ko s'abonner. Bo partage ka ba video bo tia ba commentaire soki bozana ba sujet ko lobela bo tia ka pe na bati na banene na commentaire wana makambo ko lobe zebele comme tous après na weekend et outi ko sila j'espère que to royali susu na ba actualité weekend za la ka mingi pona ko temporiser pona ko se recharger li susu et puis ko l'excitant en famille na minute po weekend sili toza déjà dimanche na butu yango faki na bwa ki la bino eloko ali boso pona ko lakisa déjà bino ke tozongi semaine bandi il faut ba actualité pe ezala li susu ngamu tuna bino Gilmas toujours.